Ouais. Ouais, c'est l'ingénieur essentiel Makiese. Bana tout ya poto. Bo s'abonner na chaîne na biso ya kitoko. Onim TV. Eye na makambo ya danger ya kosakana te. Bokomona ba biloko tout, bokomona ba theatre, ba gag, ba musique ya ndenge na ndenge, ba documentaire. Donc soki okoti donc ozala desi te, yo moko omona kaka ba biloko ya bien, osepela nango. Toza na ba dessin anime, toza na ba dessin anime ya lingala, ba gag ya lingala, ba danse tout. Bino tout bo s'abonner na Onim TV. Bino moko bomona kaka awa na Onim TV. Awa naza na studio, nao preparer ba jingle, ba biloko ebele, ba dessin anime. Donc ndenge ezalaka kaka. Awa toza na kati ya studio. Awa na studio. Donc tosala mosala ngo kaka. Donc ndenge kaka tolobelaki kaka donc toza likolo. Onim TV, Onim TV, Onim TV. Ya koloba eza te. Ya koloba eza te. Biloko tout na kati ndenge kaka tolobaki mpo biso tokosaka te. Donc ndenge kaka elobamaka kaka. En tout cas, mama, je salue Maman Nicole Dimbala. Maman Nicole Dimbala. Donc soki omona biloko ya kitoko na kati ya chaîne, donc eza kaka mpo na ye. Onim TV, Onim TV. Donc merci, nasepeli mingi. Bana poto, mokili mobimba partout. En tout cas vraiment un gros bisou na bino. En tout cas merci. Tozongelaka travail yango mbamo ndenge ezalaka kaka. Ok, merci, bye. Check.